Yango nabaki bien, bachangeaka papa na nzala te, kebe kozanga baboti, garde bande na yo. En fait, yo faut na yebiso eloko moko, il faut yeba pe ke Ibrator mpe nde alongwa na orchestre, alongwa na volonté na ye te, oyebi. Maestro moto alongolaki abaki koyaka su na orchestre na nga te. Non non, c'est c'est trop dit, c'est d'abord kaka derrière Mado, asalaki makambo na ye, c'est tout hein. Banda na boya ba chérie, nakoma koboma mbongo. Soki nayoki mwa mposa nakendaka kuna na paka juma. Fabrigas aboya kolinga chinoise noki takobota Jackie mwasi mokolo mobali ya motema ba congolais sanduku ya makambo ebele tala peti omoni nini loketo pete ya ye moko ya koluwe te tala ye nzoto pete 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 sante ya salade bazobeta miziki kasi misu na Villa Nova manje oyo manjele manjele oyo oyo po yo bio verité polele yo loba ezalaki po bobwakela yango ibotor nazalaka na kanda ya vi na nga lelele tata nona mama nono tata nona mama nono. Bonjour, bonjour, bienvenue à votre émission Les News de Justice. Toujours moi, votre humble servante, hein? Joyce Tumbaka nde naloba a na Les News de Justice tosolola nyonso tobeta pe masolo ya nyonso kaka ndenge ezalaka. Je passe déjà dire bonjour à mon caméraman, hein? Balobi Billy Carter Babi, hein? Caméraman moko ya swag nazalaka na ye. Sans oublier, je dis bonjour à toi Christian, ata lelo oza te mais bonjour parce que tu me manques beaucoup. Sans oublier, je dis bonjour à mon boss maître John Motema, ma mère Micheline. Je dis encore bonjour à mon vieux Golf Kizola, babi dégâts matériels nazalaka kaka na vieux. Sans oublier, hein, héritier babi so natali ngambu ya, hein, naloba Afrique du Sud, hein, ndeka ezalaka héritier so natali oyo babi héritier asisa asisanga siko complexe ya makambo ebele nazalaka kaka na yo héritier. Lelo na émission na bino Le News de Joyce nayembeli bino phrase. Bonjour phrase. Bonjour na yo moko. Bonjour na bato baotala biso na bapalin. Bonjour na Maestro Fabregas, le maître de la musique africaine. Nayebi qu'il y a déjà bato basepeli ya bamoni phrasologie na bino animateur na bino yeyo, donc c'est ça. Kaka nde nalobaka na Les News de Dieu tomemelaka bino nyonso. Lelo tomemeli bino moko ya bavillageois ya bavilla nova na bandike wana bocomprendre. Je dis encore bonjour à toi Merveille. Là nabi déjà village namoni bamo toi Merveille ya Mado. Phrase balandi nyonso ya Les News de Dieu balingi bayeba qui est phrase. Non mais phrase aza, aza animateur ya Maestro Fabregas. Donc bayebi phrase, phrase babokaki deya phrase nga na bandaki koboka déjà na na poison antidote na bokela ye bango Fabregas aboya kolinga chinoise noki ta kobota Jackie. Excusez nga phrase obandi na biso moi avant tolinga toyeba phrase abanda wapi, phrase abanda musique wapi. Musique na banda eka nde aka na botama na aka musique na nde ezalaka après na mobwaka na babala na ba orchestre ba quartier après quartier wana nde après wana na yokoma momo ba Fabro po esika bato na komobwaka nde kuna donc. Ah, donc phrase atambwani na bandako ya bandako ya bato te, aza na otambola tambola soko koyisa biso mwa ba orchestre oyo otambola nango. Mais c'est pas important po phrase c'est important po eza histoire à vie na yo, ba changer histoire à vie ya motu te. En fait nazalaki pe pa papa chéri malgré na bwakaki na disque te, mais nazalaki pe kuna. Oleka pe pa papa chéri obwaka pe te? Non, na bandaki kobwaka, mais est-ce que esalaki album ti sikoyo pe na ebimi te? Bwaka yo ata mwa décrico, tosepela ata mwa moke. Ya wapi? Ya place outaki. Ah, kuna sikoyo nabwakaka ti Jean Taba yango oyo forcé monoko kopanzana tokosimba na yaya. Sikoyo nga te nabwakaka sikoyo babwakela ye nga. Moni yango sikoyo. Cri na yo, mais mutu mosusu nde abwaka na place na yo. Pourquoi na bakati ya orchestre tomonaka ba makambo wana esalamaka? Ezalaka di ya nini? Mokolo cri oza incapable ya kobwaka eloko na yo to oza na mesure te ya ko na air ya studio opesaki énergie te to ndeni? Non, en fait eza na bongo te, eza kaka ke, hein? Tant wana pe oyebi kaka, tant wana ezalaki nanu faut kokendaka na koluka ve nanga gentamicine, oyebi kaka. Oyebi kaka ba série wana oluka na ve gentamicine okendaka na ba monga fula kuna, misu na ba mayala kuna ko travailler. En fait ezalaki na bongo te, ezalaki ko travailler na vie, oyebi kaka ke il faut lakisa vie que oza danger. Et obimisa ba cri pe mona va boki non mais c'est la famille quoi. Omoni ezalaki nango de aller parce que on a boyi na oloba on a to keni kana makambo wana oyo ya biso village. Donc comme biso na village mais so tout na ba question na c'est juste tokokoyi ba phrase to mususu mais ba place pe boleka bopesa ba énergie na bino na ba place boleka bosala pe makambo yango totuna toujours wana pona mwa lisolo à part et pas papa chéri. Papa papa apa papa chéri nalesi pa vie nanga JDT Mulopo après wana kuna obwaka cri nani mpo kuna toyebi trop rumba ye azalaka so atiki moko na terrain ke na ye générique mo ezalaki wana na baka banda na boya ba chéri ye nakoma koboma mbongo eza généralement mpe ebimaki mais asali vraiment mwa promotion te, mais après wana nde Après naobetela biso lisolo après wana. Après wana nde nayaki kointégrer groupe ya Curios Gozarati, mais c'est de trop maestro Fabre. Omoni lelo nde ekomosala ekomosala bien tard esika oza, mais frère, faut tosalaka émission. Omona nde oza bien, tosala émission mpo naza misa Fabrigas, donc c'est bon. Fast, okoki oyeba depuis oye Villa Nova osali combien d'années? Nasali 3 ans. 3 ans. Na 3 ans na intervenir na album nini na nini? Na Poison Antidote. Bon, Poison Antidote nakutaki déjà bayada na studio comme deya presque na suka, mais fa batalaka, ah, ye yango wana bacri boye ndeni ndakotisanga na bwaka générique mo boye ayi ngwende kuna nabwakaki ya Fabrigas aboya kolinga chinoise noki ta kobota Jaki mwasi mokolo mobali ya motema bakongolais sandukwa makambo ebele kolo Nzambe atikoseya vida finika motema na tolo ayebaki ntina tolo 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 Fabrigas na betela tolo wana na Poison Antidote. Après naobwakela wana Zigida, tala peti omoni nini loketo pete ya ye moko ya koluwe te, tala ye nzoto pete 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 sante ya salade ale etoki elidi mukuna wana yaki sikoyo na Poison Antidote. Après naobwakela bango lokolo banda na boya bachéri nakoma koboma mbongo. Kati oyo te, y a pas à dire, y a pas à commenter quoi. Phrase oyebi cri wana outi obwaka esala makambo na kili, me yo mo mokolo nango olobelango te. Cri? Cri wana outi obwaka siko donc oyo baba nga mpe nalela na générique na ndo olingaka partout wana, mais phrase ezalaki yango te. Makambo tondo ozela ecartonnaki, mais phrase na terrain tosantaki oyo yo moko te, plus tobanda osentir seda na album wana. Non, non, c'est trop dit. C'est d'abord que derrière Mado asalaki makambo na ye, c'est tout, hein. Mais ngai na biso ngai nayokuta bango daya babwaka ndeko daya kobwaka. En fait, yo okuta bato na ndako na bango, ye fo bandolanda lokolo na bango nano. En fait, ezalaki facile te. Lelo mpe bato mpe bayokuta ngai, eza mpe facile te mpo ezalaka bongo, c'est la vie, eza bongo. Sede nakutaki bango na ba 3 jours na baarchi na basabalo babwakaka. Peut-être ocomprendre nini na ngai te. Nalobi boye, cri na yo wana ya lokolo ebinisaki opesi mbo boyi, mais yo moko mpona oleka na batv, baémission, obanda omonana te. Pourquoi? Mpo moto aboya cri wana aza te a na Congo na bana monde entier baolanda biso. Msu msu yo ndongo osala émission ba msu mpe rediffusion eleka. Donc en fait oyebi ayebi, en fait ngai na banda oleka na ngai deya batv. Bandela biso kaka place ya chant wana, nalingaka générique ana mingi quoi. Bili yo olingaka bongo te, yo olingaka générique wana te to Bili nde aza contre bavillageois na baki ngai na bavillageois kokota te, pardon. Générique wapi olinga? Cri wana oti obwaka ya lokolo. Banda na boya bachéri nakoma koboma mbongo, soki nayoki mwa mposa nakendaka kuna na paka juma lokola papilewa lokolo fambila suka lokolo ya pembe bazobeta miziki kasi misu na Fabro bazobeta miziki kasi misu na Villa Nova manje oyo manjele manjele oyo yoyo. Ai. Tata na nzala te noki okozanga baboti garde bande na yo lokolo ya mama lokolo. Ai ai ai, esenga bien te. Babi na phrase babi nalingaka na nga cri wana, mais phrase meka kopesa bana monde entier na cri wana oloba bachangeaka papa te, garde bande no elinga ye eloba nini, obwakelaka yango mpe nani? Mpo so oboyi a to a eza vérité universelle na otanga nkombo na ye ya motu oyo obwakela. Te, ngai nabwakela ye motu. En fait, biso oza babiso ngai na ndeti na ngai asala bacri na nga nakobule kaka motu mo avandi alobi elo moko boya mosusu agafaki na elo mwa mabe yango na raisonne ke natali ke ah, ndeni okozala mosusu na pere na bino mwa. Oyebi na cri na yo wana na kati yo te, oyebi départ ya nani esalamaka lere yo obwaki cri wana alongwaka na ye déjà après lere album oyo obima. Non, non, motu nini yango yo oloba mpo yo obi vérité polele yo loba. Ezalaki mpo bobwakela yango Ibrator. Non, même pas, eh. Bili oyebi makambo na oloba ti Bili atemo oyebi makambo oloba bobwakela yango Ibrator contre maître. Biso Bili ayebi ke nde naza boye. Heure oyo déjà maestro, déjà maestro, déjà na babana ebele tano babiso tozali. Bwakela yango Ibrator, azalaka chef d'orchestre na bino. Bobanda oyo bozalaka, soki azoyemba, silence, bino nyonso kimia, le chef chante. Te, moto asalaka makambo wana maestro Fabro nde moto andolo. Ozalaka so alobi silence, bongo bino nyonso bovandi kimia, Ibrator atomboli. Mais akumisaka mpe biso nyonso te. Ah, bina file full boss, est ce que eza kaka so abi full boss naleki mokili mobima na mbongo? Non, azolinga kaka bato batya ye kaka nde andolo ba silence de chef chante, c'est ça. Azolinga mpo bato bacomprendre ke musicien moko azoyemba mpo azalaki mpe na groupe na ye. Cri wana ekenda plus ke bobwakela ye. Biso osalaka bacri mpona kobwakela bato, biso osalaka bacri mpona kodivertir bato. Bazoyoka biso na ba moi oyo esinga nde osepela na lokolo, kasi tosala yango mpo bato basepela. Ezosala yango oyo osali toki esalela moto mosusu cri, eza na sens te. Eye mpe biso obetaka miziki mpo na bato te. Mayoso afonctionnaka, afonctionnaka mpo na ye moko, ndenge makambo ezotinda nde Nzambe aotinda asala. Donc rien à voir. Soki tobwakelaki mutu, tobwakela biso mutu te. Nabai kaka eza mpe conseil ti ndenge Bilia filme boye, ndenge Manoka avandi boye, jamais akochange papa bango na nzala. Ese okochange papa bino na nzala? Yango nabaki bien, bachangeaka papa na nzala te. Kebe kozanga baboti, garde bande na yo. En fait, yo mpo nayebi biso eloko moko, ifo oyeba mpe ke Ibrator mpe nde alongwa na orchestre, alongwa na volonté na ye te. Oyebi maestro moto alongolaki, abai koyaka su na orchestre na nga te. Ezalaka bongo? Bongo yo oyebi te? Ezalaka likambo mbongo te? Likambo yo owela mbongo na leader ndeni? Eza kwa yo osalaka na site na yo, oza yo moko leader, yo owela, owela su mbongo na moto. Maestro awela mbongo na Ibrator nde basala ne cope moko te. Aza président ere asinya bacontrat na Ibrator, azalaka te. Biso toyaka, toyembi, tozongi. Yango akitisa ye na mutuka na Lwanda. Yango ti yango sikoyo yo mo moto ando mizongisa te, okokitisa na mutuka. Ngai nayebi so kaka nakokitisa mutuka wana kuta etali nga te. Voyage yango okenda te? Ngai yango nayebi soko ngai nayaki kointegre bango déjà. Poison na antidote esalami, bauti voyage, baza bon. Poison na antidote esalami, ngai nakoti, fo nasala passeport nde bango bakendaki Lwanda. Ti bakendaki mpe, mais tozalaki na bango na Kini. Bango bakei Lwanda, ngai nandosala bapasseport na ngai, ezwaki mwa temps. Après bango bakei Lwanda, après nde bakei Lwanda, maestro nde moto alobaki boyaka susu na orchestre na ngai te. Bongo te. Ai vie na nga, Golf Kizola babi dégâts matériel. Ozoyoka bakoko na bino ti mpo bino bavia Wenge, bango nde bakoko na bino. France nali naloba na kati ya générique wana lisusu obwaka, okota makambo ya Paka Juma. Soki nayoki mposa nakendaka Paka Juma, elinga elakisa nini? Place wana mama nalinga nayeba tellement ke lelo nayambi phrase, na profite na place wana mama nayeba bien. En fait, na Paka Juma wana nakendaka, nazalaka à l'aise. En fait na Paka Juma so nakenda, s'inspira fort, hein. Nakutaka bapetit bayaya. Inspirada yo pano mokonzi ya nini ya Paka Juma? Eza na Congo ti bongo, eza na mboka mosusu, ata na mboka mosusu, eza kaka mokili. En fait, na yo ozalaka na Gombe, na yo ozalaka na Lola, en fait nzalaka na Lola grand prêtre, na yo ozalaka soki na Poto, ozalaka na États-Unis, okufa no kaka. Sikoyo ngai na préféré na ye moso navandi rien na fe, nakenda na Paka Juma na bamaster na nga, tokochaka. En fait, nasala bacri na ngai moso na Paka Juma, mwa ye mwa ye master na ngai Manoka. Mais à part wana, badépart oyo ya kobengana oyo makambo to oloba wana, wana eza département na nga te. Nga département na nga eza kaka Junior Seke, Grand Paris, Flori Mignon, Total Baskile. Bayebi ke phraséologie na bango aza pa bwakela bango kaka bacri. Ai héritier na Afrique du Sud, oyoka phrase aoloba ti phrase lobi boye na kati ya émission. Biso tozala na rubrique mombe na otangela okomba 5 orchestre na yo bando obwakaka bagénérique na bango oyo oyebi. Kasi so oyebi te, oloba noki oyebi nango te. Tobandi epa Fally Ipupa. Lugwe DiCaprio anzambie, lugwe Papishako, Jojo Ngonda Yimen, nazalaka na kanda ya vi nanga lelele, tata nona mama nono, tata nona mama nono, Simplien Anzolo. En fait, nalingaka le mec aboka bien. Identité. Oui, nalingaka aboka bien. Tokepa ya Robine Mundibu. Tya nanu boye, tya nanu boye, moni yango nabwaki nanga. Epa Héritier Watanabe. Wana oyaki wana, biso sikoyo mu mpe omoni biso tobenda déjà koni makambo ya badiscussion, tolingi te. Benda koni na bino, namoni ekota bien te. Te, ekota eya na malembe malembe. Ata soki mwana no ando nsima abandi opekisa na eloko moko asala, en fait soki ozopesa baconseil, awatika na ye. Benda koni na bino kaka na bato mosusu. Na bano babimaki epane moto mpo Ibrator déjà ti lelo ye kaka na Fabregas elekana te, mais Bobi benda nkoni. Bongo yo otya Ibrator na Fabregas eleka te, ça veut dire quoi? Ibrator na Fabregas baza na ndenge moko te. Donc Ibrator benda nkoni yango seke ekoma occupé. En fait, yango nalobi ti yo yo tosola, totangi mpe kombo ti po déjà ere oyo mpona koboya mpe otanga kombo, oyebi ke esa mpe elo te. Ata natangi kombo neti esala nga ni chaud ni froid, nga naka dana le maître de la musique africaine. So Ibrator wana babaki silence le chef chante, ezalaki Fabre moto alobaki yango. Donc rien à dire, tokovandaka tobetaka kaka lisolo ya Ibrator. Non, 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 tobeta masolo album na biso cible ete kobima. Donc epai Héritier Watanabe. Epai Héritier Watanabe, bakra yango ekimikimi, mais zela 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 zela, kimi babwakaki cri yango ezokima kima kima, ekimi. Comprendre phrase aboyi na ye. Te, naboyi te. Biso toza su tosaka bapolémique su te. Epe Héritier bor moko boye oyo nani abwakaki, Kunzarda abwakaki manoko koka pelenga place. Kunzarda abwakaki nini? Ah putain, wawa eye te. Quartier Latin. Quartier Latin, tata mobimba ye ki tata mobimba, tata mobimba déjà ti. Bon, epai Ibrator, générique ya Ibrator euta kobima wana. Eya pete. Ibrator vraiment eyana. Ya te, tala kutu ya grand pote Héritier Watanabe, hein, ekimi kutu mpo na ozongela yango mpo biso na polémique te. Eloko moko boye ekunzaka d'abord kaka ezoyelanga, ezokima. Ti ezokima, ezoya kaka, eya eya nango. Prince, tokoki oyeba déjà barelation na yo na baartiste, baartiste ya musicien ya baorchestre mosusu ezalaka ndeni? Très bien. En fait, la musique eza musique, eza po to divertir mboka. Eza te kutu mpona o soki o mpona nini. Biso tosala musique mpona mboka na biso Congo, mpo totombola oke musique ya mboka na biso Congo. Tobeta musique mpona bato te oyo bayokanaka te te. Neti nga boye, naa na babonne relation na bamusicien ebele, tosolaka mpe bien. So tokutani, phrasologie ndeni. En fait, tokutana da samedi na dimanche na baémission. Ah ya ndeni ko kitoko, vie mpe vie nde nini kitoko. Donc tozalaka bien. Ok, c'est bon. Naosenga na régie babalancele biso image moko, après tozonga mpo tosala kisongisongi après élément wana. Oyo timbre ya biso ya Congo, nalingi te nga nakosala timbre nango oyo timbre ya tête de ville, signature ya bourgmestre ya Tsele. Oh, France. Oyo signature ya bourgmestre Kandi Indi, bourgmestre na Nsele, oyo hôtel de ville na biso. Voilà. Attestation de titre de propriété et enregistré et enregistrement de parcelle. Numéro, c'est là. Tout est là en fait. Ça c'est pour phrase. Kenya, Kokodi. Bon, il est là. On a essayé de faire. C'est là 20 sur 20, c'est mon auteur 20 sur 20, mais. Mbappé, Elliot. Vas-y, 40, 40, 20, 20. Donc ça c'est moi, ça c'est Fabregas. Moi j'avais récupéré deux, le mien et celle de Jonathan Likompali Dalik. Et il y a un palais, non, mon mère Mimi. On a eu de ça là, donc. Merci, j'arrive pas à continuer. Regarde. J'aurai ça prochainement. Oh, il lundi, il y a On ne peut pas finir tous. On est ensemble.